ndima ete pona nini tala biloko yango promesa yango yango oyo nyonso ozosala ezomona nyonso ozosala ezomona breve la surtout nazobenga nazosenga bana cango ofungola mitema tala magambo kitoko tozala na kimia bakosa bino te kimia eleki mini. Merci beaucoup. Les kinangai masolo ezali masolo moko carré. Vous comprendre misala nde misala masolo te. Maloba moke misala ebele. Ezabo ete. Tomandaki sanza motobe eleki a tomandaki na moko to bakisi mosusu mokonzi ya bakisi azoko bako bakisa. Oh, ils allaient masolo ya kubakisa. Masolo a misala, masolo a malobate, on a discours, toke sur terre. Ils allaient to bakisaka. Pe bakisa lobi, soki toko linga Congo, to batelande biloko amotindo yo, to batelande, to batela. Et donc révolution modernité, ils allaient makamba discours, te to bakatongo po, te za misala. Tota la kamisala mokonza mboka, tote akabaninga, lolenge, webi, Lumumba lobaka lobi. L'avenir du Congo est beau. Yangote, Yangote.